Lelo mutu tuka soki azuka 2000 dollars orata na place alalaka ndenge otya mwasi zemi bakende ofanda wana mwasi kaka balanga balanga masolo ataka novelasi naye baninga balanga hmm. mobali mbongo asuka vi ozwi 2000 dollars okende obanzela mai omata kotambolaka makolo ndro okwesi mbongo komikaka salle de fete oyo eza chateau ya 400 edede 600 nano obali te osili nzoto likolo ba démarche nalobela makambo ozoseka Après kobala na kwei eh. okutani na koyata azomema TV oketeka TV o oh. oh, nake nao na réparation TV sika hmm. abandi okwaya no libala esali 3 mois te boyebi kobalana me kobomba libala te nazoteya original longwa na basentiment tokomi na lero okengela vie nakonunela wapi na bana kolia fo eza ndenge nini mobali alongwe mosala lupango tofandi tofutaka mbongo oyo yo moto kopia mobali cope te awa eleki cher bambongo tu tokosalela kaka lopango tokoprogrese te tolongwa ndima ozonga zero kende ofuta ndako ya 50 dola to 30 bacola me bozala na ekonomi mpo libala eza yo na mobali soki osi olonga na famille kozonga ezalaka mingi soni makambo oyebaka te ozo komparaka eh, makambo ya libala na ndako osoki ya libala yebisaka mobali afoki ya libala nalingaka boye te boye te mobali asa alingi yo boye ntango mobali komokoma na piakale nalinga kolamba na bakoni eleka te soki olingi mobali elinga nyonso nzambe akosala reculer pour mieux sauter voilà nazoyeba no polele basi ya kisasa balingi bongo te abala mazoka tola bakamarade koleka mama abota ye oyo bakamarade balingaka bisengo ya shawarma nazoya biso polele landa tola baboti bafi ya lelo te surtout ka soki atanga moke mama atanga te esili so abika mwana na nga mama hmm. so moninga abengaka telefone ça va ma copine j'arrive balaka te kpin mais soki eyindi mama alati bele bana lelo azopesa conseil sérieux baoyo ya mibali bayokaka bato bana mbongo bozala mwana mwana mobali na quartier oyo aza na mbongo nde alandaki na nsima ndenge nini bana mibali bakokufa na kisi te balekisaka bango likolo ya lokoso Ebele bibembe bozoyelaka na bandako bana bino lokoso bayekola ba métier baboyi bamona mbongo balandi kota masanga batie miso hmm. moto azosomba bi place azwi te kongo ya pasi nde nakosala bino de ofele nakokabana nakopesa moko moko azoku azokufa nalobaka makambo ya pete oyo akoyoka nga mon frère yoka nga très bien nazwi biso serie moko problème nzambe aza na contrôle ya makambo tout mais makambo ebele ekomelaka biso buzoba na biso nde etindaka biso na danger je te dis hmm. soki oyoki nga nzambe fo asala eza kotanga te mayele ya vie eleki classe nyonso na kilo mpo ebele basisi classe bazoki kopesa solution na pays te. Un vrai homme, tu dois pas tout le temps prouver à ta femme que tu es sérieux. Un vrai homme, tu dois pas tout le temps ramener de preuves à ta femme. Mibalo balingaka tout le temps komema ba preuves, bazaka lokuta. C'est-à-dire Ça veut dire que maintenant là, s'il y a quelqu'un qui m'appelle, allô chérie, oui, tu es où Je tourne avec Miguel, je te rappelle. D'accord mon bébé. À tout à l'heure. Nakati. Allô chérie, oui, tu es où Oui, Nazawa, Zela. Miguel, ya kolakisa me yebisa ete oza C'est parce que après émission na na place na okende. Comme ça yo olata bere émission esalaki 30 minutes mais nazongi lobi na tongo. Miguel ntango totourne carte mémoire etondi banini slim kutu kutu alali na ye micro ya Miguel ezosala te tobandeli ya zero Miguel na okende sous plateau nde te. Ce sont des genres de mecs qui se victimisent. Un mec qui aime trop prouver ou donner de preuves à une femme, c'est parce que aza petit esprit. Toye na poto so omoni ke boyokani likambo esimbi te tika na yo et en plus na bato boza boza sa mikanda mwasi yango boza sa mikanda mwasi na zemi bodeklare yango bino moko koloba teke napesa mwasi avantage keba ndeko mobali soki osali bongo azwa avantage akotuna yo kino yo olingi napesa yo boye fo bala ngai nayebi kozala mokanda te akokomfuku bongo soki motu nyonso nabi bien ndeko mobali ozolanda nga soki mwasi aza na zemi na yo eke bino mobali boza na papier te kodeklare zemi te opesa avantage bakango yango oyo soki omeki koyebisa nga te mpo nga lelaka pamba pamba. Femme soyez soumise et l'homme aimez vos femmes et mobali nini yango akolinga mwasi oyo aza impoli mwasi oyo aza soumise te mwasi oyo arespecta mobali te mobali akoloba boye okomi boye oh émancipation de la femme eh émancipation de la femme bayebisa bino eza ata rapport moko na couple émancipation de la femme eza na, na plan ya, ya mosala. Bamoni ke mwasi akovanda kaka na ndako te, ye mpe fo asala mosala nyonso mobali akosala, ye mpe fo asala. Mais yo omikomisi emancipation wana, okoyoka su mobali te. Mobali aza na droit koloba te, baloba na okomi kuna mama, okoperdre mobali. Sikoyo ekamwisa nga ere sikoyo mobali no akendaka deja, olela mpo ani? Mwasi ya libanda ayebi valeur, ayebi valeur ya mobali hein? Mwasi ya libanda kolakisa yo vraiment diamant oyo obungisaki yo. Vraiment oza na diamant na maboko, moyebi oyeba okozwa valeur nango te. Akolakisa yo vraiment, tika sikoyo nasalelo mosala na place na yo.